Bonjour. Bonsoir. Bonjour. Leka tokende. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. Yoka eloko oyo. Les amis, vous êtes là? Oui. Je là. Hein? Hein? Nini? Natuni, vous êtes là? Oui. Je là. Ah, monsieur. Eh. Oh, bandela eloko wana. Bandela na. Oui. Je là. Waouh. Chaque jour qu'on réveille. Hein? Hein? Nini? Buzoba na biso elingi obanda, elingi obanda. Waouh. Chaque jour qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Alors? Cette fois, dossier moko ya malamu Léopard ake mondial. Ah, gloire à Dieu, putain de merde. Pardon. Gloire à Dieu. Est-ce que boyebi biso na époque oyo Edingwe moto na ngenga alobaki Tokokende Coupe du monde te. O makambo nini tozomonaka boye? Nini? Léopard baza na litige na ngai 50 ans na sport nazwa ata bombo te. Alors? Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Léopard ekokende mondial te. Oh. Yo nani? Seigneur. Bisaka, bisaka, bisaka. Mutusami, mutusami, mutusami. Oyebi biso na époque wana nde tolelaka ntango topolaka. Sikoyo na oyo année oyo 2026 mondial, Léopard abeti bango. Léopard abeti bango. Esengo na bandako nyonso ya Léopard, bato tu basoutenir biso na ba Mexicain bazolela ekamwisi nga. Léopard a créé ti na Lumumba mexicain. Hein? Nini? Tozwi Lumumba, Lumumba na biso arate vol, ekola bikendakenda. Ah, Seigneur. Mexique toki okuta lisusu Lumumba. Botama Congolais oyoka elengi. Elengi. Na nde nazoloba boye, boyeba ke Mexique akomi kosoutenir Léopard. Ah, gloire à Dieu, putain de merde. Pardon. Naotambola na réseaux sociaux, nazo scroller, namoni jeune moko azoyemba nzembo, abimi mandefu akoli. Hein? Nini? Abimi mandefu akoli. Ah, monsieur. O makambo nini tozomonaka boye? Mpo eza masolo ba réseaux sociaux. À part réseaux sociaux na Congo awa nayebi te tokotala soni mpo eloko mosusu esekisaka biso te à part yango. Évidemment. Toyoka nano jeune yango kasi. Yo. Obima ndefu après. Seigneur. Okoli esali nini? Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Bon, tokende biso makambo ya sérieux. Leka tokende. Ntango tozolinga bana mike tozokɔta baboloko moko eza nse mwe nalinga ata mama mokolo ata bayebi esa eloko te. Eh. Mboka nini oyo? Seigneur. To continuer. Kota ba prison likolo ya bana mike 15 ans 16 ans e mosusu akoki ozala ata ba 18 ans alongwe na taille ya mineur baboti na ye kuna mpe o mwana nga aza mineur me bayebi oyo mwana asala na libanda te prefere nalinga mama mokolo ata bayebi azobanga ba problème. Bon, awa yo ozoluka makambo bato bamonani te après o botalela nga likambo oyo wana etali yo. Merci. Mikolo nyonso tozolala tozolamuka ba problème ezoyela biso. Oui, si. Surtout na Congo mboka elengi. Eloba Pasteur Moïse Mbiye. Botama Congolais oyoka elengi. Ah. La réserve de l'Éternel ye moko alobi yango. Wana ngai te. Alors? Leka tokende. Nde balobaka ata mwana mokili omona makambo, yaka na Congo makambo nde ekoluka yo mpe omona yo. Oui, si. Mboka oyo ndeko na ngai nazoloba awa oyo akoyoka nga soki ozwi chance ya kobima kende na yo okobela mutu pamba sa oyeba kisi likolo ya mboka oyo. Zala calme. Nazo scroller na réseaux sociaux comme d'habitude, namoni jeune moko azosala astuce ya kosala poison mpo moto akufa. Hein? Nini? Seigneur. Évidemment. Oh, bandela eloko wana. Namoni Namoni jeune moko azosala astuce ya kosala poison mpo moto akufa. Eh Congo oyo eh. Nini? Yo mpe soki olingi omiboma, tala astuce na ye. Toke malembe awa. Soki ozwi poison, ozwi poison otie na mai. Eh. Oui, nazwi poison natie na mai. Obaloli, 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 balola vraiment bien, balola, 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 balola. Seigneur. Oui, après avoir kobalola, après tosali nini? Osilisi yango, ozwi omeli. Oh. Yo. Ntango omela wana oyoki lokola mwa mungwa mwa sikali, apres na suka na yango e libumu yango mosala yo pasi. Libumu esala yo pasi, libumu esala yo pasi, esala yo pasi, esala yo pasi, esala yo pasi, okangi na misu moko. Eh yaya. Oui, nakangi lisu moko après. Ofongoli eh bamona ngai, okangi lisu, ofongoli eh bamona ngai, mpo na suka na yango okufa. Ah! Seigneur. Ok. Bon, bino bato bosepeli nango, bosabone mpona ba astuce mosusu oyo. Mais ndeko tozala sérieux. Eh, Congo poto comment ndeko na bien jamais nakotika kosala eloko ya boye. Bon, to continuer makambo ya sérieux. Leka toke. Yo Faro, na succès oza nango, bako enlever yo te. Boyiba ngai te. Ah, wani boyiba te. Nga na elongi ya nkodia. Ya ndoki. Ya nganga. Fantomas. Mwada bayiba Fantomas. Jamais. Elongi ebetisaka kaki oke nango. Yokeba bokoka te. Eh. Yo mama na sir baoyiba yo te. Soki epa ndeko olobi nini? Abraham azalaki chinois. Abraham aza su chinois na ndenge nini? Explique biso. Kasi ntango Nzambe apambolaki Abraham, alobaki na nini? Pesa biso no mwa idee mwa toyeba. Nakoyesa libota na yo ebele koleka mokili mobimba na bozwi. Bo banani baza ebele? Chinois. Ba chinois. Kizengi ta kizengi oyo. Leka. Leka Ba les toke. chouchous de la presse Boketshu wa yambo pardon pardon makambo oyo ezo dépasser biso. Tokela biso makambo mosusu. Leka tokende. Tozongela mwana wana lisusu. Est-ce que bina mpoka kala bana mike banda koyemba ba bebe Nigeria, ba bebe Joy Joy. Est-ce que yo oyebi ba nzembo ata ya moko na bango? Ya ba nzembo ya kala bano tia na batiki. Bazo tuna tika tiki na mwana ngai nda musala kaka. Donc bando yemba na tiki otiki tiki omi moto ya misala. Na age na moto ya misala. Nda musala kaka. Bon, yemba kasi. Musiba kotaraka nikora. Eh. Marekere kowala mudobi kata kinza makate ekolenga mukate zakoki musibi gorbe Seigneur. Musibi no bora mukinzi no kotora makata bikotara mulembo la corona. Mais toi la chance te. Toke malemba. Sibi koti be lo ni konti ni kora wawa musibara munu mutokara muri musibi kotara mulembo la goro lo. Botama Congolais oyoka elengi. Oui. Oza sac ya loso. Ezali. Oza carton spaghetti. Ezali. Oza 5 litres ya huile. Ezali. Kilo kilo ya cuisse combien? 3000. Pesa bombo ya 200. Yo. Seigneur. Pero a décidé ne koyembela banzinzi na bangungi. Ya solo. Oui, si. Abandi no na nzembo ya nzinzi akoti mopaya na lisu. Eh Congo oyo eh. Leka tokende. Alingi na fula ye nalongola ye nzinzi oh, oh, ya, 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 ya. Ah. Est-ce que vous entendez ce qu'il dit là? Évidemment. Après. Akoti ye na liso ayeba te. Fula assassin. E alobi ke mopaya abengi ye afula ye alongole nzinzi na lisu ye monoko solo. Ah monsieur. Eh? Monoko na liso ya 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 ya. Eza eza grave. Botama congolais. Oyoka elengi. Ya momo moto alobi ngai te. Tokei. Leka tokende. Asuki wana te, aye ko sensibiliser biso mpe bangungi. Biso bangonge, okanisho ya yaki, biso bangonge toye. Bangungi bayaka kosala nini? Toye kosala, biso bangonge, okanisho ya yaki, toye koya musayo izo. À ton âge là, tu ris. C'est que ça ne va pas. Mosusu nani? Leka tokende. Li, libo, li, libo, lika, lika, li, lika. Avec kini bopeto. Soki liboso ya lopango na yo otie soin moyen ozala na likambo na leta eza te. Mais toza na chance te. Hey, yaya. Eloba Pasteur Moïse Mbiye. Botama Congolais oyoka elengi. Ah, la réserve de l'éternel ye moko alobi yango wana ngai te. Eza eza grave. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Yo ke poto koluka vie, ye akendaka poto kosomba vernis. Ah. Seigneur. Yo okendaki mpona koluka vie, ye akoluka akosombaka vernis mpe azongi. Mensonge, mensonge, mensonge. Aussi. To continuer. Leka tokende. Emela diamba. Après. Ramadan. Après. Caillou. Après. Bombe. Après. Cash. Ah. Kayo ezali. Tala boye, kayo ezali. EPK parmi ba drogue olobi. Seigneur. Pesa biso no mwa idée mwa toyeba. Epesa palpite mwa mabe. Toki na biso makambo sérieux hein. Mosusu na leka tokende. Na bambwa bakoma gentil. Kala toyebaki mbwa soki abimi afa aganga wawa mbwa aliaka te soki abimi asunga azotala batalibano ondira kobakela mokokoli alipa lolo moka eh, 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 mbwa akomi gentil. C'est pas de mon domaine. Parce que différence nini eza na Congo ya lelo yo pesa biso no mwa idée mwa toyeba. Bambwa kala soki abimi afa babunda na moninga lelo nazoloba na yo pays ekomi perturbe. Nini? Okotala banzete eninganaka su te lokola bikeko. Oh. Santa nzete pasi. Ah. Kata ye. Il ne faut pas exagérer. To continuer. Leka tokende. Ah, olata oyo olata oyo otikala boye oza kovo otikala kaka elongi lokola maki ya dinosaure. Yo! Eloba le chouchou de la presse Boketshu Wayambo pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Le signal, c'est quoi là? O makambo nini tozomonaka boye? Attends, je suis dans quoi? C'est quoi? Y'a quoi? Kata ye. Biso ba Congolais tosali nini? Bon, comme vidéo ezalaki nango spécial léopard, totala ata extra suka avant tokabwana. Leka tokende. Fufu elala ebeba madesu epola kobwaka te kabela biso to chauffe. Est-ce que mutu normal akosala makambo? Soki toleki mabumu etali yo te. Soki tosumbi na bilamba etali yo te. Lisese moko elobi, lisese ya bato ya kala eloba likaku atelaka sima me avandelaka moto te. Masese na hors gamme. Nzambe apambola bino.